Dongo dongo. Dongo dongo. Dongo dongo. Dongo dongo. Tabanaga kidigila digila. Ba griffe to zongi. Les griffes de Inosbi naza toujours wana. Na zongi déjà voyage zala ki bien zala ki toko makasi. Merci na ba confesse na bino bo pesanga en tout cas pour na ozala wana malgré tout ça na ngai ozala ki toujours présent en passant na opesa Irene Maboni Mbote, Valérie Pratt, Mbosse Yasmine, Joël Ndelobosa Belé en tout cas merci à trop ozala toujours wana pour na ngai. Na lobaki na ozala na zongi déjà. Ma soleza pena kitoko. Na ozala pena na mukuse puisque il faut kaka na continuer ko bongisa ndako. Bomoni si kamakamune ona lobaka. Bomoni makambo Montréal esali ona lobaka na lobaka. Bomoni makambo ya Montréal. Fali monde oyo soki eza ko pesa yo signe ya tante tika biso to ebito pesa yo signe ya tante. Bofingi bofingi bosali moyen yo soki ndeko déstabiliser ba tourner ya Inosbi. Mais Dieu est grand. Malgré que boza ko filmer ba avaye akota. Nzambe za kolakisa biso véritable Inosbi. Tozomona ba image na ye partout azako sala musala na ye kitoko bato azako sepela. Inosbi atikala jamais ko kende ko beta tour alo baki ake ko tondisa basali ake ko beta ba plein. Ya zo kende ko beta musique. Wana nde différence ya ba musicien na ba opportuniste. Fali azoya tourner na ye ko tondisa basali. Mais résultat o toza ko zwa e pa ya Fali poupa. Eza ba sale vide Montréal et la kisi yango en tout cas na sali vidéo on a retard puisque eza atterrissage nanga déjà forcé na kati ya mabele ya Canada oyo jibe ya benga déjà le grand monde moni poto na Canada puisque poto ya ba Europe ici là déjà le lot koma na monde mususu poto ya Canada en tout cas na kopesa nanu leader na biso le Molodoy Inosbi na Libanga oyo abwaki na kombo ya Chronique Dinette TV na sepela ki atro ko remercier biso na musalo toza ko sala c'est que oza mutu ozomona ozoyoka pe ba conseil na biso en tout cas merci à trop mutu oyo yoki libanga wana te akoyoka ngo na ko tchango a dans les prochaines émissions reconnaissance wana en tout cas ekotinga na motema ba griffe. Ça kobosa na toujours avant na kota kota na ba détails makambo puisque za vidéo moko mukuse. Na kota kota na ba détails. Boyebi ke Inosbi azana nzembo za kubima kala mingi te. Distraction oboza kozwa na ba réseaux sociaux ba distraction distraction distraction. Lelo bato baza komona ba pianka ya Fali Ipupa. Déclin ya Fali Ipupa. Nebukadnezar azaya kokwea. Nebukadnezar Fali Ipupa azaya kokwea. Ezali sou makambu ya kolobate ya ko diskitete lelo to komi na tangu ya David le roi David a kweisi Goliath makambu za komona yango Fali bakomi komona ba fai na ye bakomi ko kimisa ngo na comparaison ya na nzembo ya liberté ya faire gola sanarie na voir ba makambu mi balona nzembo mi balona za different lelo to zana makambu ya compétition internationale entre Fali pou pana Inosbi. Il faut tout dire que la nasige wana soit tes Inosbi soit tes Fali. Certes Fali aza na visibilité mingi visibilité a Fali parce que carrière n'est pas bandagi na ba 80 aza mutu ba 90 tete aza mutu ba 80 soit total pe ba nzembu na yesi le marché ba nzembu na eza ebele malgré qui ebele ba nombre wana Inosbi avec moins de 30 chansons aza kaka soki na ba a part album na ye oyo tout tenyo so akoko kisa ba 25 chansons ba 25 chansons mais azat avec 25 chansons aningisi monde Inosbi avec 25 chansons azon ningisa monde mais Fali avec plus de 400 chansons na chaîne na 400 chansons na ba concert avec ba interview mais azakaka ya koningisa monde te makambu ya grave ma Fali pa zo memela biso ezati. Mais si tu compares Makambu au Inosbi memeli biso na musique na moins de 10 ans da moins de 10 ans comparé na Makambu Fali memeli biso da plus de 30 ans 30 ans parce que Fali so botal carrière na ye na ba stoki talala nta bandaka mona ba 80 ba 85
So tu es 85 tilelo ezoke ne ba 30 ta ba 37 ta kuna sika falaise la kanaba a genine so bo chi lo kwana puisque ta la fali a koti kakila te ba ba deni avant kakila ta le kaba kibinda batala la ta ba ane wana zaki na a genine pour le lobo ya kolobaza na 45 palezo aza voisin a 50 mais sika mutu a 50 ta bozo comparer na mutu seulement 25 mutu aza na age ya mwana na ye. Et puis, azo dirige monde na inamini choyo avec Afrobeat, Afro Congo, et loko a créé yemoko, a créé ango yemoko avec aj bande konangai. Et tu bats toujours lobe la musique, total akapé ba circonstance oyo bat baza ko bete la musique. Fali ba former ye, ba créer ye, ba sali loko la fufu, et pa ya kofi olomide. Inosbi, a outi de nulle part, a muta forma yete, mais sa formation. Self-made, amisali yemo konzame mutapese music ayena ba Vodacom super loka superstar. Et puis mutuazo ya konini ko jije makamba ki superstar wana. Ce n'est pas n'importe qui. Eza kongolete. Otozo mona kofiolo mide so ba yemi nzembu na ye. Azo kufa na ba emotion. Po eza nzembu na ye. Mais azo kipe soute ba. Na ina za koyemba na position nini. Eyembe linini. Mais inosbi ba Ameriken. Ba zo ya ko. Conditionner et qu'on t'a l'endé n'y a qu'au yé n'y a qu'au yem n'y a qu'au bina comment qu'on se présente n'a podium n'a qu'au n'y a qu'au sala mais bah qu'au ponaye bah qu'au bimis bah américain a ponye bah ça il peut être tourné c'est le premier congolais à la tournée n'a pas et qu'on a qu'au coup d'un musicien miné n'a qu'on est à une vidéo et zali depuis tawana à tika la jamais qu'au lâcher à zo continuer mais olia kumta la ba explore ya inosbi ba makamu yo saza ko sala poto pese moi félicitations poto encourager to sa la promotion ne biso ba congolais to promouvoir musique na ye afro congo unique na monde a créer rythme na ye unique na monde mais ba bandi oyo ba démon oyo fali a créer na vie na ye a créer na monde pona ko détruire pona ko nuire musique ya ba congolais pona ko nuire carrière ya inosbi baza ko ya na futilité. Na interview nini oyo bino bandeko oyo boza kolobela fali interview nini oyo bola kisabiso sika inosbi azolo ba ake tourner américaine ko tondi sabasali inosbi ake tourner américaine ko beta musique me fali azoya ko tondi sabasali bozo mona difference ezana ba ventirier ko tondi sabasali eza synonyme ya musique te ezana ba musicien oyo abeta pe bercite abeta zenith te abeta pe olympia te mais azana ba disque do soka beti concert batu bazako ya kotale avec amour parce que baby ke musique ya kobeta za musique eza aventure te et si ka nyoso ino sibe za kobeta zo tika ba empreinte soki lelo a ko ba tourner na ye eza ko umela bazako bakisa ba calendrier c'est à cause ya savoir faire na ye eza savoir faire mu doza ko sala e bongo il faut peto signe to signe ka likambo moko famille na bangwana ya batu 4 wana ya ba inosmi le balume wana soki Kongo za la kapenda Kongo soki Kongo za la kapenda Kongo oto lobi e, makambo ya discrimination ezate makambo ya tribalisme ezate me famille wana ezaki famille moko ya ko protéger na ba gouvernement puisque ok et pas côté nini côté image bazana mutu o azo diriger pe Afrique mobimba côté image ashili balume ashili boke côté ba hitmaker. Mais muto soki jizwa za somo eloko azoyemba soki tikitikitikitiki botali ba ekra obani ba image wana ba capture ya image wana soki mutu ya boy aza kosala biloko ya boy tozomone na ba guitar chaque jour na ba studio baza koyemba mutu ya boy omone en aventurier lokola fali po azolo ba ya za danger danger na musique lokola un coup danger na musique lokola ba musique lokola oza kobimisa ba bloquer nde musique wana yoka sika makambo jizwa za kobimisa un fungana za kobenga fou ya tigre donc mutoke mukizinye muto alamba kapenza biloko ya tigre ye wana sika yoke le kukana naye uzu mususu wana soki prince donc man batu wana baza danger prince alobakate na tikala jamais komona ye aza koloba mais makambo azo sala na Congo azo sala na musique ya Congo nano tumona yango te nano tumona yango te a partir ya Congo abimakate aza na Congo mais azako se connecter na monde entier a partir ya Congo azako se connecter na ba Afro Nation ba Swahili Nation a partir ya Congo azako se connecter na ba Lenoir tina États-Unis
ye pi mutu ya boye balobela ete manager ya boye na Congo ba manager ya Congo bazaka bilobela a manager mutu mukolo moko akomi koloba me ye alobaka te kimia famille moko soudé ba ebi makambaza ko sala balongwe na ba, na Goma mboka na ngai nga na botami na Goma Goma ngai bango ba bauti kuna bae na kuna kini bae ko bae ko sakana te et puis preuve à l'appui bae ko la kisa musala na bango mutu ezana mutu moko boy donc ya za chef tigre inosbi ya za kotala musala ko to sala kinini muna kizne ko to sala la mima kamini image za ndenge ni meska eska ko za ko presenter batu biloko de jeza preuve za ko presenter batu na public bozo mona ba spectacle inosbi za ko sala bozo mona makambo inosbi za na ba spectacle. Oh, il faut que za la ndoki pona ko boya makambo wana. Il faut que za la pena animé na motema mabe. Il faut que za la pena mutu oyo akilama ki na satana kaka poto ya ko boya makambo ino sibe azo sala. Ba HB totali jizo, totali prince. Ndeko ne mususu wana kombone kima kanga chaque jour. Mais en tout cas mbote pe sika za li soko kolanda message oyo. Bino bande ko na ngai ba le balume. Bo sala makambo a danger. Boza ko sala makambo a danger na musique ya Congo. Soki bozo ye bate. Boza ba pionier na nini choyo pionier penda na musique ya Congo oya koya ko wanga na bino etali yeme na ndenge ya kati na chite libre bi ke bino boza danje HB tozo mona ina ba na ba capture nyosa ba video azako salisa ba azako salisa ba musicien ebele na ba image jizo kote ba beat ko yati inosbi sika manduka bo continue en tout cas bongo ba griffe ngana lo ba kamindite. Soki nano s'abonnete na page officielle ya Inosbi longwa awa. Soki nano s'abonnete na Facebook ya Inosbi te ba nani ni Instagram na yete ba TikTok te en tout cas aux adresses ya lokuta. Soki otikala nano ko télécharger nzembo ya Inosbi te aux adresses ya lokuta. Bosala nano bozwa tana bino. Bokende ko s'abonner na ba plateforme ezala Amazon, ezala Boomplay, ezala iTunes, ezala Spotify. Boke ndeko s'abonner kuna ezama kambu ya ko s'abonner kana ba $10. Oke o s'abonner o streamer nzembo pendant 1 mois. Wana deja osalisi artiste. Soki o streamer nzembo Inosbi, o tieno ka $10 par mois, $10 tak. O ko streamer Inosbi ba musique na yenye osaza osalisa yi. Soit er musele ko bima pe, mutu na mutu, e komi défi, biso ba griffe nyoso, tous les griffes o yabi kaza griffe ya solo. O yabi ke Inosbi aza mutu moko azo sala musique ya bien mutu na mutu akende ko télécharger nzembo ata moko moko ya Inosbi surtout moselo e mukole ko bima mutu na mutu akende ko télécharger yango et plutôt la kisa ba capture na biso et pai na ba chaîne mutu na mutu la kisa tana ba message atinda capture na ko lo bangana télécharger nzembo wane ko sala bien makasi biso boto za ko soutenir nini musala ya griffe biso boto za ko soutenir ba nini ba every a griffe to ko sepela ko mona te bito bande ko na biso bozoyo kabiso pe bozo sala moye ya ko salisa nani tigre ona za ko benga toujours tigre d'Afrique nani mutu aleke na mini joy alo bakati alo bakane makambo ebelebele te ye musala ndeza ko lo ba place na ye akoma net Joseph Kabila musala ndeza ko lo ba place na ye bozako sala moyenye subo etufe evre na ye bato bazako sala moyenye suba baby sa ba etufe ba evre na ye me azoko loba na ete ti lelo azo loba te azala kane pe simple me ba evre ezako loba place na ye so totali mutu azako mwiti adversaire na ye papa mo bima bakara 5 afali pupa ozo beta pe miziki na yo bien lokuta mabe miziki ozo beta na yo bien me miziki na yo fali eza na fonte miziki na yo eza Eza na amete, musique ya fali ndeko nanga eza neti chiffonné, musique na eza laka brillant, eza ba musique brillant na ina benga kango chaque jour. Mais soko yoki musique ya Inosbi, mwana muke na age na ye, musique na eleka ba niveau. Eza ba niveau ba musique moko aza oyemba ngo avec amour. Nzembo eza na ami. Soko yoki ba nzembo ya Inosbi e bandeli tisuka, eza poésie. Eza poème mobimba, okoyoka introduction, okoyoka développement. Contre développement, contre prestige dans la carte, tina conclusion. Nzembo ya Inosbi. Et puis, mutuloko la Inosbi. Ngana za Gilmas. Mutuloko la Inosbi na aji na ye. Abi misa ba nzembo o eza ba hit. Chaque jour, soka bi misi nzembo eza ezotika la hit. Et puis, nga mutuloko la ngai. Na fanda kimia na lobela yangote. Ngana za vre mikilisti. Mwana Canada. Bike rouge.
encre correcteur na ko corriger bino l'encre correcteur ezangai madi wembo a partir ya poto apesa nga kombo madi wembo encre encre correcteur ezangai bique rouge nazo ya ko corriger bino ba boza ko yana ba lukuta ko déstabiliser ko étouffer ba Valeria Inosbi na pesi mbote jika mama dada wa taifa kombo na dada wa taifa sen na biso na kazi unafanya kazi mzuri na zana yo toujours tozana Molodo et leader TV en tout cas musala na bino kitoko Melo TV tozana ba bande ko boza ebele na ko na ko en tout cas pesa bino ba mbote na be monsieur ko ya parce que le l'autre premier émission na ngana studio na zo bongisa ngona tala et si kanini il faut na toucher puisque ba monsieur fona memela kabino ba image kitoko son kitoko oyo son na vite so ozala kitoko parce que ba caméra eza na tia makamyo so bien que ba microphone nyo seza pena bien te eza moi musika mais en tout cas kala mingi te je vous promets image na son et kozala na hotel nango hotel ya ba makambo ya griffe azo sil sa tourner na enga pena sil si tourner aye kolobela makambo nena ko ya ko défendre ye toujours makambo oyo ebandeli awa soki na kosala émission mi balé mi sat par jour kaka pona défendre Inosbi na komi prêt na zongi déjà na kikaje na cage na cage na ngai oza ekomi dragon gang dragons den na ngai yango place na ngai na za dragon na ye penza na esprit ya bien pona ko soutenir pona ko défendre ba valeur artistique ya mboka na biso spécialement ya Inosbi le tigre ba twebele ba koma ba komi ko sala moyen so ba étouffer tigre avec ba evre ko yaza ko bimisa ba evre kitoko makasi mais za toujours na ba petit oyo na ba vieux oyo na ba grand oyo bazo comprendre te ba ko benga tantôt musique ne musique ya bana mais tozo mana ba mama bazo ko ta na musique baza ko benga na présidence na Congo baza ko benga na présidence na Togo na Guinée place nyo sino bazo kende ba to mikolo ba braza ba to mikolo ba ministre ne baza ko benga musique na ye mais tellement que ba tondi na motema mabeba jalousie et l'équipe bango makasi baza ko benga toujours musique ya bana miki bande ko na ngai ba tigre ba oyo bazo kende ko se distraire na ba chaîne ebele oyo ezo faire évoluer binoté na osenga na bilobo kende kuna te ba chaîne oyo ezawana pona ko distraire pona ko dénigrer pona ko déstabiliser valeur artistique ba valeur ba œuvre ya Inosbi bo banda ko zapper yango bo kota na ba chaîne oyo ko pesa bilo ba news ya bien ba news oyo positive oyo za kolakisa munene pe évolution ya Inosbi yango za kosenga na bino singa tangeli bino ba chaîne yango na yoka kananga pe sonité somoté soki likambo za bien na kolobeza bien mais en tout cas ndeko na biso Inosbi qui est jeune frère. Ozomana makambozo le kana réseaux sociaux. Batu baza ko beta musique na dimension moko boy. Tala. Esiko zalaki pe esiko za ko kende. Puisque nzela tere comme eza blagité. Et puis ba vie oyo baza ko konini baza ko ya pembeni na yo. Eza na ba vie oyo bazoko ka ba kombate yango baza ko yela yo baza ko ya ozoko maneti bouclier na bango. Batuana bakoya ko baby selo vi bakoya ko baby selo masolo bakoya ko baby sela yo musala zala yo moko banda ko pesa bango mbote zala na bango bien mais ko zala entouré na bango te entourage na yo ya bande ko na yo wana c'est le meilleur entourage oyo ko tika la ko zala na ngo te wana c'est le seul entourage oyo ozana ngo posa entourage ya bande ko na yo ngai mutu na yo nande ko na yo Gilmas oyebi nga bien soki nazana makambo koloba na lobaka ngo donc mwana poto mwana Canada plus de ba 20 ans déjà lelo nazao donc nabi makambo nazo sala na senga kambonga mutu te na lia ke pa mutu te soki na che kamera nga pona loba makambo nazo loba ngo avec précision surtout mutu na ngai leki na biso tigre na biso Inosbi kobanga na yote oza mobali oza mobali continue na sens wana oza mobali kobanga na yote toza awa soki il faut to sala émission ezala 4 5 émission par jour pona ko défendre yo to ko sala yango to sala yango et komi makambo ya choix jamais mutako ya ko dénigrer ko déstabiliser musala ya Inosbi tant que to ko sala vivant
tokoya toujours kozongisa bato na nzela kolakisa bango qui est innocent eloko nina za kosala personne qui n'osuba sali kambo ya mabe tokolo ba déconner soki sali kambo ya mabe tokolo ba déconner mais soki sali kambo ya bien tokolo bela toujours le kambo ya bien parce que aza humain aza na makambo ne aza normal aza être humain a ori pe kozala na ba défaut mais toza wa pona ba défaut toza wa pona ba qualité artistique toza wa pona kolobela kolobela makambo ya musique na ye oyo ko toucher moi si na ye famille na eto koyela ye puisque makambo ya réseau soko che makambo na réseau to kozongisa ngo pe na réseau awa toza makambo ya musique bato bazako bandiranja ki rebo na zongisa ki bango na nzela bato ba ile ba émission na zongisa ki bango na nzela mais na tali des émissions kala mingi te ba mekiko kreche na zalaki na vacances na zongi Gilmas mutuna bino à la prochaine en tout cas na lingi bino ya tro na lingi bino ya tro na lingi bino ya tro bo partager vidéo bo liker bo commenter ce commentaire ezali bande ko nanga pe ya sika bo s'abonner na chaîne oyo surtout soki bo lingi ba analyse kitoko ba analyse organique ba analyse bio place na bino ya ngoyo à la prochaine bye bana France bana Angola bana Angleterre Londres Canada États-Unis Afrique mobimba Gilmas Azawa.